Bolamuka et puis ba journaliste na bato mosusu awa bakangi camionnette mbola boloba te mais soki ezalaki fali akangisi mutu Gauthier Seyi wana avis de recherche ake soki Dubaï sikoyo ye moto azalaki na bapreuve akimi Dubaï point babe akimi te alobi ake mwa tour d'ailleurs bango basengaki baconfronte bango direct na fali tour na autorisation ya nani parce que muna ayebi te bato ya mibeko bazali so moto aza na problème na parquet eske akobima mboka eske abimi abimi normal mpo namoni na bapage mosusu bakomi bazoluka ye balansa avis de recherche sikoyo soki fali akangisi moto ekomi problème mais lelo bakangi bakangi frère ya fali epuis ntango batouche vie camionnette seke baoluka batouche fali vie na biso camionnette mbola descendant simo kimbangu aloba soki mabe moko mpo na vie na biso ya 67 ans 67 ans euh, na comprendre te te aloba mabe mpo affaire ya 67 bato bakomsa ocomprendre komona te bato bakomona na commentaire donc soki vie wana lelo akangisi camionnette mbola mpo aloba mabe ebongo banyama kor oyo bafingaka falis butu moi mpongo ah, lisolo yango nde eza vie rambo ah, ok ngai natangi nkombo te mpo ngai mpe soki ngai omoni nga naza ebemba leta ngai nalobi kaka boye camionnette mbola ata bakangisi ye ngai nalobaki epuis nayebisaki bawarrior omoni spectacle oyo fali azolivre bazolinga babebisa bademoralize fali bakokanga bamusicien bakokanga babiso oyo fali so asali ya minene koleka kofi olomide eza nini ah, eloko yango boluka oh, bino olukaka baproblème yesu kutu grand prêtre na mokili abike bokosala ya minene koleka nga ebongo sikoyo fali so asali koleka wera koleka jibe eza problème eh, babino asali eloko koleka bango te asali eloko oleki te na choke sikoyo bato lokola olingai na choke bato na choke bato choke na to oyebi carrière ya wera bien wera be alivra combien de concert na stade na afrique parce que ngai lelo nayebi biso totalité ya concert nayebi biso na 2023 fala abeti na 5 stade na ntango wera mpe abetango wera abeta mpe kala sika ngai na s'exprimer fali na 2023 abeti na 5 stade et puis bapays différents omoni sikoyo place bayaka kobenga biso baimpoli so na babi ke fali alivre baconcert na afrique na basala minene epuis na basala ya minene koleka wera ekomi insulte boya bolakisa nga preuve koleka jb koleka kofi lelo mpenza parmi bamusicien francophone est ce que leader na bino nsima ya rtnc akodefendre congo nde mona fali bino botakaka ye mpo ya nini totakaka ye bokompranaka adversaire direct ye atindaka bafujo ayene na tv bafinga fali tala eti semi bantu wana gouve aleka na tv nani semi bantu c'est un semi bantu moto akata ya bongo oh. moto akata ya bongo olukaka gouve ayela leader na bino ayaka déjà il est impoli aoyela otali mwana bogard de la presse otali bango mosusu leti mwana mwana namoni bauti obwake epuis bino baoloba te boyoka na dynastie ndenge leader ya nsima ya rtnc abwaki bato tu bafingelaki bato atandi mango mabanga ya seke basaleli mosala makasi ya kofinga fali ya siko fala bino mabwaki bino kaka mabanga me fali bato bafingelaki bato soi disant amemi bango poto siko nani agani tala ya une différence entre fali et musicien nsima ya rtnc eza nini musicien nsima ya rtnc aza chanteur fali aza artiste na dan démontre yango fali abetaka guitare ti na studio est ce que oyeba yango musicien nsima ya rtnc ye fo atelemaka ayemba ademontre bino alakisaki alinga asekwisa bato mais miziki yango wana te donc miziki eza mongongo te eloko boboma garçon wana yango wana boyebisaki kaka oyembaka oza danger miziki eza koyemba te so miziki ezaka voi me bakofi olomide babima bagrand musicien te bawerasol babima bagrand musicien te miziki eza voi te miziki eza yeba tya mayele tya makambo mais sikoyo heure yo oloba bongo parce que tongo tochange chapitre heure yo oloba bongo eza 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 po bato mosusu baotraite fali babi ke non balive ya fali bango baye parce que azo utiliser baautotune selon les dire ya bamélomane mosusu balobi ke non euh, bango musique na biso congolaise ya autotune te ezalaka fo koyemba sec boye live bato bayoka omoni moi na, je trouve mal na nini omoni na conférence de presse ya leader ya nsima rtnc masa na nga vasco de gama atelemaka pose question tu peux imaginer musicien munene lokola leader ya nsima rtnc batuni ye oyebi autotune omoni nde awangani yango omoni ana baerreur mo boye elobi ata fe zakari na akoli te oh. est ce que obike zela na lakso preuve est ce que obike leader ya nsima rtnc lelo bato baatakisaka robino aza impoli oyebi leader ya nsima rtnc moto asalaki robino afinga ye batuna ye question pa papi mboma oyebi robino oyebi nakima na, na podium ete nayebi ete est ce que grand lokola ya kosala makambo wana fali pene efanco bagalon bawarrior couronne akosala makambo bongo L'homme du pétage. Epe nga so nandimi eloko seke eloko wana eza mpenza na motuya. FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro porte de Paris. Yoka ba numéro na bango, korater te numéro oyo: plus 33 75 31 075 33. Bo pasa deni akomi so ba 075, kasi France te, na Kinshasa 75. Toza na plus 33 075 31 22 928. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Mata à la présentation de Gateb Sarbino tout Balanara Lomata. Ici, actualité oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit là de Jerry Kobetox, balobi l'un des warriors oyo, balobi mikolo, toyebi te que ezalaka bestoni mutakende andimi asaka liboso ya likolo ya macadam. Nayebi te est-ce ozwa boketu to te, tosolonga awa na ye mo Jerry Kobetox. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je tiens un grand merci à Peter Mbedi PM Waza au four et au moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Fire Basket, balobi Mutambonga mikolo, je te salue. Là, je vois tout directement mon vieux Guy Basket des continents, patron na ndenge mokete ya Jojongo na Imen, patron éternel, je te salue. Bruno Lubika, l'argent propre mbonga so na moni wana pe babi mikolo photo mesanaka na Regen quoi, mixage quoi, mineta balobi Bélier Construction Agency. Donc balobi kuna soki olingi ozwa mpenza baengin etc, batongelo baimmeuble, construction ya makasi, faut okutana na bato ya Bélier Construction Agency. Kuna bokutana na ye moko Regen kwa mixage, kwa mineta na ndenge ya système. Donc Dielo Mata so ayebisi bino seke makambo bien ezali. Donc bocontacte mpenza Regen kwa mixage, bobeta Bélier Construction na TikTok, na Facebook, bokozwa bango. Soit bobengi biso Dielo Mata na numéro wana eza wana. Donc je pense que tokopesa bino numéro na ye. Mais un grand merci aussi na bato tu balingaka biso lokwa maître Carole Chaminga, les jeunes du barreau. Namoni wana mpe na mosika balobi Gloire Moulema le sniper. Donc Willy Mouchene, l'unique et le 7 code mondial. Peter Mbedi PM fongola biso bamona déjà pena invité lelo tosola na ye awa, Jerry Kobetox, na ye nde tokosola masolo esengeli ya lelo, à qui je dis bonjour. Bonjour Dielo Mata. Bonne santé? Mais santé kimia, talaka kolobela Fally. Santé kimia pena. Toi pepele biso to le ba benga Fally Quadra Arena. Obandi oka sikoyo? Ntango moto abeta deya 4 spectacle mwa makasi bongo, et puis na basala oyo eza te, ifo boke eluka na Google, bobongisa misu, bosala boye, basala oyo eyebani, parce que 4e arena ezobakisa makala mingi te. Surprise wana etikali na suka wana, po surprise ya liboso ezalaki Belgique, totia yango na nko le 16 décembre. Siko suka surprise ya suka wana ezali arena ya Suisse, efongola porte nango na 1995. Bavie ebele bakosa biso, bakamaka na baBercy na baOlympia, nzoka nde bapays nyonso ezalaka nango na baarena. Depuis 95? Grâce à Fally Ipupa, aujourd'hui président Fatshi Béton aosalela biso arena. Omoni yango te, tokesala émission kuna, arena de Kinshasa, libanda stade. Pays nyonso ezalaka na baarena nango. Oyebana mpona Fally. Mais fallait faire découvrir biso basala ebele. Yebi teke biso tokangamaka na ba LSC, Élysée Montmartre, Bercy, Zénith, mais lelo Fally aye na ba Ovo, Ovo Wembley Arena, arena de ya nini, Paris La Défense, arena de Belgique, arena de Suisse, ozomona. Jerry Kobetox, sobi ke ere lobi bongo, tokɔtaka na masolo arena ngo nde balobaka yo arena le 25. Tomoni etikali kala mingi te, mo 2 semaines mpo ndula ezala. Mais est ce que ndula ekozala? Parce que tomoni mpe kuna Bokechu afâché na ndenge moke te na bakombata bakomanda eso. Balobi pendeke concert wana ekobetama te soki Fally aza teti. Donc akomona mpe bango na nzela na ye. Yo moko omonaki déjà akendaki kosaka ntina bacimetière, asengi ke Fally akufa. Biso to baafricain, oyebi ke nga mpe na mabango ndire aigle mpe akoda ye, parce que akesaka na bacimetière, milimo eza. Eloko wana alobaki, Dielo Mata, tobara yango déjà, tobara yango, parce que d'abord eloko ya liboso tosalaki na retour à l'expéditeur. Omonaki ba ana mongo, et puis omonaki ke Fally aza Congolais de père et de mère. Omoni na kati ya cimetière, Chiluba elobamaki, Kikongo elobamaki, balangue na biso nyonso elobamaki. Donc ça montre que Fally aza de père et de mère, sauf que Fally akoma nationalité africain, aza su Congolais te, aza musicien africain. Tala sikoyo, kota na bachaîne ya Cameroun, omona débat ya na Cameroun. Est ce que musicien moko ya Congo de basalela débat na minute oyo Cameroun epeli moto? Fala tizala débat kuna po baoyambe le 30 décembre. Olobela ngo. Donc ça montre que lelo Boketshu ake kolobela ba ancêtre blanc po afunda Fally. Oh, ezali nde ba ancêtre blanc. Mais kuna cimetière eza ya banani? Abe bakongole mpe bakunda bango. Bakongole bakunda bango mais eza ya bango te. Fo eza mabele na bino. Cimetière eza na puissance, ezali oyo bamama na biso bakendaki. Parce que basala yango mpona ba congolais. So bakunda ba étranger c'est bon, mais ce que kuna eza cimetière ya mindele. D'abord kombo cimetière wana ni? Oyo yango d'ailleurs na français. Eyako cimetière ya mindele yango omoni biso tozongisaki retour à l'expéditeur. Parce que nga lokola naza pépé de tous les warriors, koko ba warriors, nalakelaki mabe awa. Ezalaki na oka awa. Namonaki, tomonaki video sillonné oyo. Nalakelaki mabe, nabengi milimo ya bato nyonso to bakufa na presse balanda Boketshu. Ah. Mais oui. Sikoyo balandaki. Mais mais bino bozela ti Boketshu afinga mutu nyonso. Est-ce que bike Boketshu afinga mutu nyonso? Nazela kuta afinga mère na ye. Po ye afinga bato tu. Sikoyo pa Fally nde aosuka. Biso ba warrior to vide. Abi tour oyo nde lokola bino bopesa espoir na Macron. Macron ye moko akamwa parce que France wana ekopela moto. Bopesa espoir na Macron te. Boketshu problème eza nini? Boketshu lelo il est financié par des autres musiciens. Omoni Boketshu quand il cite même un politicien, c'est qu'aza financé na politicien. So omoni Boketshu afinga musicien, c'est qu'aza financé na musicien. Yango na heure moko naozala na ba doute. Boketshu heure moko ka Farira, Werera, Jibera, Kofira, po ena alobaka Ferreira te. Ah. Nga nalinga namona video ya Boketshu alobi pe Ferreira. Aloba Ferre te. Alobaka te, preuve ane aposta stade. Ya leader. Cela veut dire azaka Gaulois. Quand il parle, il parle au nom des Gaulois. C'est ça. Alors les Warriors, faut pas comprendre les lots que Boketshu c'est un Gaulois. Ah, il me dit quoi combat pour la combattant te. Toi faire na combattant te. Quand les autres sala pour fallait so beta leader na ye wana. Parce que na âge na wana za Gaulois. Na âge na ye wana za Gaulois. Eh, oye ce qu'on a terrain est-ce que fallait so beta babi ye faire écouter beta stade plein ou le fallait. Ah papa. Est-ce que que stade ya garçon wana? Ben mission politique elobela ngo te. Mais Fally stade abeta bino surtout bobimisa ministre ya intérieur akenda ko visiter. Bato bakufa te. Mais oh, Michael Jackson pe bato bakufaka te. Boketshu alobi eloko azoboya nde yango. Wenge pe na omoni ya lelo Congo nzala eleki makasi tobosanaka ba histoire. Yango omoni même cours ya histoire on dirait balongola yango na Congo. Mais oui nzala eleki. Est-ce que bike na fara fara fikine? Est-ce que bike bato bakufa? Nga na perda mwana moko mone totiaka ye na kombo ya théâtre pa modero totokani ando jouer pa ya mode mwana to ando benge makolo ngulu petit moko azalaki na ba 15 ans 16 ans akufa na spectacle wana oyo toilette ebukanaka lelo bakongole bobosani yango Fally nde moto ya liboso abomisi population. Et puis Michael Jackson bato bando koya na ba concert ya Michael Jackson, est-ce que bando contrôler bando na hôpital alamuki to akufi? Yango nde elakisaka sikoyo capacité ya musicien. Musicien aye na Fally akite na podium ta bandi kocuba bato bambeli te. Stade Fally nga na koyebisa yo lelo preuve année bato tu babeti ba stade nani azwi trophée stade. Babi ba trophée eza corrompu ba côté kuna deya baboya. Biso moto alobaki nga alataka te na bonane bonane eza makambo ba mike seka azangi bilamba wana moyen te. Bato baloba makambo ya trophée moko baozwa yango bayoka goût tuna Fabregas azwi trophée akepesa Werra ayoki goût nango afinga afrime oyo basombaka yango seka asombi yango akesimbisa ya Noël. Mike Alamba azwi trophée asombi mpe omoni bato bazwaka biloko wana te bakritika yango kaka ntango fala okende kosala ba featuring faux chanteur aoluka bakotela ye akekanga bafoto lelo bino na Fally boya ndeni lelo mpenza parmi ba musicien francophone est ce que leader na bino nsima ya RTNC akodefendre Congo nde mona Fally? Soki bino botakaka ye mpo ya nini? Totakaka ye Saka bokomprenaka adversaire direct. Totakaka ye atindaka bafuju ayene na TV bafinga Fally. Tala eti semi bantu wana gouve aleka na TV. Nani? Semi bantu, c'est un semi bantu. Moto akata ya bongo. Oh. Moto akata ya bongo. Olukaka gouve ayela leader na bino. Ayaka déjà il est impoli. Aoyela otali mwana Bogard de la presse, otali ba mosusu leti mwana mwana moni ba auto bwake. Et puis bino ba oloba te boyoka na dynastie ndenge leader ya RTNC abwaki bato tu bafingelaki bato. Atandi mango mabanga. C'est basaleli mosala makasi ya kofinga Fally. Siko Fally bino mabwaki bino kaka mabanga mais Fally bato bafingelaki bato soi-disant amemi bango poto. Siko nani a gagné? Kasi Bogard alobi ke Fally asalaka agence Fally Travel po ya longo orchestre comme kaka Bogard azalaka na warrior ngam na biso. Kosia. Lela Fally fort. Bogard warrior na ndeni. Olingo bebisela moninga mosala. Tout bazaka sima leader ya sima RTNC baza ba warrior. Yango mona mosala ne etambola bien te. Gouva rosa warrior. Ba warrior. Tanga mosusu. Ba warrior bango nyonso tona révolté. Ya mpaka oza wa. Ye kutu warrior ya makasi. Ba warrior ndo mona bango wana basilikela nde Fally. Oh, ah, Fally yango mpe mpo na kokota na nini na ye, mpo na kokota Fally azwaka ba ignare te, azwaka ba fou joyeux te, azwaka ba zwa motu lokwa Soule Kauka. Tia ye nanu na bureau ya leader ya sima ya RTNC, bimisa mpe motu moko awa akokani na Soule. Kuna bazali ba Trésor Kongolo, ba Tracy Eleza. Tika ye avanda ko atiki musique, akomi na politique. Tika Saka intelo yango ayokaki na politique. Akomi na politique, akoka musique te, bake États-Unis batiki ye. Alobaki ba baloba makambo nete outrage. Nalobi boye Soule Kauka. Fiston Koloke Zapatero, Edi Badiata DMC. Yo ozwa de omoni parmi nde tobanda ko honorer ya Noël, pa ya Noël ezaka nani? Moni production. Omoni ba, ba, ba orchestre nyonso to ezalaki na Moni production na bango. Siko lelo Fally aza na directeur oyo ya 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 ya, ya oyo aza na ye aza aleka na ba TV pa pamba te kofingele bato, asalaka mosala Edi Badiata. Preuve yo mona Edi Badiata na pa pamba na émission. Est-ce que ba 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 kizaka bino bike Fally engagea bato, bato to bafingaka ba musicien wana Fally mutu engagea bango Soki afutaka kutu bango. Fally engagea eza bien ko engager eza na papier. Et bongo leader ya sima RTNC na 1 2 3 atelemisa mwana wana oyo lelo akomi pa ya Wata. Oyebi yango oza mopanzi sango monene. Mwana wapi? Yo loba, nga nayebi yo loba. Atelemisa ye boye, oyebi pe video yango aloba, maloba nyonso ekouta pane euti na monoko na nga. Vrai ou faux? Fally deya présentant mutu bongo soki alobi boye nga nde mutu nalobi. Mais tala makambo petit wana asala. Lelo akomi pa Wata, azofinga bato mabe. Mutu apesa ye mutu makasi nani? Leader ya sima RTNC. Leader ya sima RTNC ye moko azwa kiti ya plastique na Karine Mokonzi po afinga Koffi Olomide na Fally. Na taille na ye, na aura aza nango, soit disant na mongongo ayembaka ba rumba odemba, avandi na kiti ya plastique si. Musique etambola bona su Michel ekaki. Yango nayebisaka bino, omoni Wenge eya na musique ya mafinga, eya na musique ya kobundisa bato, musique ya kosala ba biloko ya buzoba. Ok, lelo Fally aye ko soigner musique. Fally ye moko alobaka kutu boule na ye ndule euta na Wenge. Mais euta na Wenge sikoyo ya bien. Yo kete balobaki ke Fally il est Koffi dans les biens. Wana maître Manix moto alobaki yango. Même Yesu Masiya ayebisa balekoli ne bokosala minene koleka nga. Vrai ou faux? Fally so asali ya minene koleka Koffi Olomide ezani. Ah, eloko yango boluka Oh, bino mais olukaka ba Yesu, problème. Yesu kutu grand prêtre na mokili alobi ke bokosala ya minene koleka nga. Ebongo sikoyo Fally so asali koleka Wera, koleka JB, eza problème. Te ba bino asali eloko koleka bango te, bato Nana balobi soki bongo. asali eloko oleki te. Na choquer sikoyo bato. Lokola olingi na choquer bato. Na choquer bato. Choquer na. To oyebi carrière ya Wera bien. Wera be a livré combien de concerts na stade en Afrique? Parce que nga lelo na biso totalité ya concert ba na biso na 2023 fala beti na 5 stades. Natang. Abi Wera pe abeta ngo, Oh, Wera abeta pe kala. Si nga na s'exprimer, fallait na 2023 beti na 5 stades et puis ba pays différents. Au moins ce place ba ko benga biso ba impoli. So na ba ke fallait livrer ba concert en Afrique. Na ba salle minene et puis na ba na ba na ba salle minene koleka Wera et comme insulte. Boya bolakisa nga preuve koleka JB, koleka Koffi. Babina ba pork wana fallait mo Et bango puis ba ba salle wana ezalaki. Ke ba beta ba stade tokake ba beta Koffi abeta ku stade mo wana ndenge buka na ba kufa. Malembe, malembe, viens na biso Rambo, respect. Abeta Olympia. Nini comme salle kuta liboso azalaki azalaki peut-être africain liboso. Ye muta fongola nzela. Oui, Zénith de Paris, je crois mais Zénith, hein. Bercy plutôt, Bercy. Abeta Zénith pe je crois. Abeta pe Olympia, eh, tanga sous stade mususu. Tanga Abeta ba stade tanga ebele. te na bi stade te tanga salle, stade kutu longola abeta ka martyr asenga we we ranson bana maison mère ba soutenir, vrai ou faux? Ba stade Africa, mo pa tambola te, ba ba stade Africa. Nalobi na yo, nalobi boye. Koffi Olomide tanga abetaka stade, asengaka Wenge coup de pouce te. Yo ozalaka na kini te. Nga na watuna ba question, nga na yo. Nga nalobi ti, asengaka coup de pouce na Wenge et puis Werrason petit na ye asalaki nini, atindaki bana maison mère. So, ngo, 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 sikoyo bato, po stade ya Koffi etonda nde etonda na seke maison mère nde batiaka ye Eza po. ba soutenant ye. Eza ba soutenant po nini bino bolinga bato baloba vérité te. Babi Fally pe na carrière nini bandeli ayaka ba viana pe ba JB ba Wera ba soutenant ye pe fort ba Te, Koffi. ayaka te, Fally Après lelo sikoyo. Fally aza beau frère ya V Noël Ngiama. Mampata azali sœur ya Fally ya quartier. Oka te na video mo ya Noël alobaki Fally abando ya ana lupango ando vanda. Et non na répétition te, ando ya makambo ya famille. Ando ya chez Mampata sœur na bango. Abi na surtout kaka bona mona akoma na quartier là te. Et pour bato baloba sikoyo ke yo olobi ke sœur na ye, bato baloba ke fallait ya na maison mère bakata ye, écoute pas Langage ba de la faire. rue. Ah, langage de Langage de la rue. Bakonfirma yango bana Wenge bango. Kolandaka bango te. Bon, ça va. Video ya leader ya nsima RTNC abeta concert ya Côte d'Ivoire, ntango JB Mpiana akesala mixage ya album, album, premier album ne na BCBG. Titre yango yaka nini? Fait de l'amour. Ntango papa chéri akesala Fait de l'amour, alors Werrason atelema boye, leader ya nsima RTNC atelema boye mpo alongola bavocal ya JB Mpiana. Tomona yango na internet. Siko mpo na nini ya Fally na Wenge aya kosala teste, tomona yango te? Omonaka c'est du mensonge, eza lokuta, eza outrage balingaka basala. Et puis so balobaka bongo, c'est vrai, parce que lelo Fally azo honorer Wenge, Quartier Latin, Viva la Musica, ahonorer baorchestre. Bino bozomanke bango, bomanke bakulutu trop. Balobi bongo, balobi bino bobeta lelo lisolo basala. Alors Tabu Ley abeta ba 2 semaines, 2 semaines Olympia de Paris. Bino boloba, bolobaka basala nsu, bobeta yango mpe baconcert, bamona mpe basupport, baCD te. Balobela Fally mingi, balobaka ngai nde naza chaque émission. Bana papa Tabu Ley bazali, napesi bango mbote, sauf ke moko nde alinga bandoloba buzoba. Pegi Tabu. Ngai chaque fois naleka, nalobaka mpo na nini napesaka, nalobaka beke Fally azali successeur ya baTabu Ley, azali successeur ya babeti masikini. Natangaka bagros baleine, bapapa Wemba, omona bagros baleine, baicône na danger. Basaleli monument. Papa Wemba basali monument, aza na Viva la Musica na Chine, aza na Viva la Musica na Tokyo. Yo mona deya Quartier Latin Tokyo. Siko bagrand star bango na bapapa Wemba, ozo comprendre? Ngai nasalaka promotion, nalobaka bien ke papa Tabu Ley d'abord moto akoma nombre de chansons na Congo. Banda Congo ezala kozala Congo, koleka ye aza te. Naloba yango. Mais soki toyei koloba ke place oyo papa Tabu Ley asukaki, Fally acontinue, asala yango ebele, ekomi injure, ekomi injure te. Fally lelo ayembi na R. Kelly. Oyebi nzembo wana eteka Congo combien de fois? Ninja tosola na mpe pembe mpo papa Tabu Ley mpe anda koteka banzembo, banzembo nde pene manda otekama, ezokatisa bafrontière, ozomona. Mais Fally mpe lelo ye otala bi, ah, bato oyo bakokosa biso na rumba, tobetaka rumba te, tobeta rumba R&B. Napesa sikoyo cours. Yebisa ngai nzembo lokwa Nzinzi, yembango na bino yango na piste na mwasi. Bongisa mwasi na yo nzinzi, hey, bino yango na piste, c'est du rumba R&B. Hey, oh, sai sai eza nini? R&B. Alors Fally ayobeta basuite live bajeudi soir, bamort. Aza, aza successeur na bango. Toza na odemba, oui, mais faut tobeta mpe rumba momo oyo Ivoirien, Gabonais, nani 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 akoyemba yango. Totikala kaka rumba 9 minutes lingala, étranger akoyemba yango nde ata mo français otie na kati te. Et puis ntango ya otya français yango boye, bakoma oluka yango so na dictionnaire. Ndeni baluka? Ngam nazoyebisa yo te. Leader asima RTNC, ye atindaka biso na dictionnaire, na Google chaque fois. Ndeni? Soki alobi kaka boye. Obangaka fort. Tobangaki ete toboyaka nde buzoba ne so azo bafrançais, badisciple nde bakangi bagoutte. Fally so oleka na France 24, nazala mpe na kimia, navandi boye, naomela mai. Voilà un homme okita na papa Wemba. Papa manono bafrançais, oka français moko, ondire azwa yango na poche, bamelisa yango komelisa. Un artiste, il faut être professionnel. Yango moni Fally lelo motema mpasi esala bango eza mpo Fally lelo atimbeli musique oyo ya mosika oyo akende yango lelo Fally na marché ya baétranger. Est ce que bike lelo Fally akolobake yo arena, bacongolais boya te, les Africains boya mpe baye yango? Totala sikoyo tout à l'heure na Cameroun, baosala challenge, bayemba nzembo, Camerounais nyonso ayemba nzembo Fally moko moko. Mais ce que tokota déjà nde obeti lisolo ya Cameroun, babi na Cameroun mpe euti opela moto, parce que tomoni l'une des artistes na bango aleli ladi wana, alobi mpenza ke non, wana problème na Fally te, mais sauf ke aosolola bato bato tel falaki nde artiste moko abeta kuna, alors ke Fally, on dirait Madina, on dirait neti kaka akotaka bacuki po aswanisaka bato na francophonie. Wana nde Fally aswanisa ye bato te. Bamisusu basilikaki, bakati bacontrat. Mosusu ake kuna na stade, akoloba motoki ya makila na nga. Na Cameroun mpe kuna, leader asimaka te, nse mosusu abimi kuna. Fally événement nyonso aFally, bato baswanaka. Donc Camerounaise wana so otali, akanga bafoto na Fally. Abibi na Fally, kala problème na Fally te. Naopesa bino video. Trop c'est trop, bato bakomi koluka koswana. Ye moko kolo événement abimi, alobi: actuellement au Cameroun, quel est le musicien le plus consommé? Mais c'est Fally Ipupa, on doit inviter Fally Ipupa. Alors quel est le problème? Babi Madina moto akota mambo wana. Nani te? Madina akota makambo? Non, non, botya Madina na makambo wana te, s'il vous plaît. Wana ndaye na koma oka ndenge olobi yango, boza mopanzi. Te, nayoki nde bato bazolobaloba. Parce que il est Camerounais. Mais Fally, il travaille avec beaucoup de nationalités. Preuve année, tozwi 54 visas. Oyebi ke 4 visas Congo Brazzaville azwi yango. 4 personnes bakei na Fally na U Arena. Eza bien. Fally lelo azo travailler na manager oyo aza Congolais te. Parce que azala sérieux. Azala sérieux. Sikoyo bakoma otya Madina lokola azalaka Camerounais, bolobi ke ye moto abeta bale donc Coupe d'Afrique. Il semblerait que Madina moto asala ba biloko. Coupe d'Afrique mpe eza su eto te, ekomi su wana mpe su ekomi su Madina. Madina Njobonge que je sali manager. Ekomi su ye moto asali bon non balobi bioye. Omoni soki eza époque na yo, ato forcer te, bando bengo kaka. Fally problème eza nango aza na miziki lelo. Mais ce que ero loba musique. Aza na ba nzembu lelo. Ba nzembu na musique mais on dirait fallait pas provoquer makambo ya mo. Bina tuno point. Fallait yebi ke JDT na ba master na ya clan Wenge ba na mo ba problème moko boye mwa nini moko boye. Toboyi te ba batu ya ba JDT za vie na ye bakutani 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 na, na mikili kuna. Bon, na saluer Cool Media Edi Badiata directeur donc mpo na monaki ezalaki ye moto apostaki yango. Sikoyo bazosolola bazosolola nini? Eh, oyebi ke tia epesi bana wenge méchant babengi ba traité JDT ba kitoro. Eh, tosolola bana wenge na respecta bango makasi. Eza bana wenge te, eza bana babengana na wenge de Gaulois nde moto baosala biloko wana. Gaulois babengana babengana bango. Yebisanga moto abeti featuring na leader ya Simer te nsako kuta na Fally te. Est-ce que eza lisumu? Au moins place bobebisa musique. Donc ozwi ba masta no boyembi ba nzembu, olingo komisa bango ba propriété privée na yo. Donc bakutana na Fally te. Est-ce que bike papa na biso nani ve bosi bosi na bauta ofinga tout à l'heure na ba Gaulois. Obi poani. Po a déclarer kaka bayembi nzembo basali clip te. Donc leader mon basala asala ba nzembo na baninga asala ba clip te. Est-ce que yebi natangelo nzembo ya Kobetox na ve Kofi basala clip te. Nzembo ya ve bosi bosana basala clip te. Mbulo oyo soki na bali yo te na kosente oyo na kona inosa wa clip. Asalaka clip te. Donc soki basali clip na JDT te parce que omoni au-delà de tout ba fanatique ba na makambo na bango. Nga lelo naza entourage ya Fally te mais naza fou du roi. Je parle et puis nayaka koloba makambo oyo na miso nazwi na source. Yebisanga moto lokola Bogard de la presse amoni ka video wana ya JDT bakutani na Fally, obike na page officielle na ye, s'il vous plaît, akomi bosana clip. Seke maloba wana euti wapi? Na kati ya boîte. Ah, lepsu Bogard ye moko, lepsu Bogard ye moko. Hey! Maloba wana euti na kati ya boîte. Omoni tozo tozobebisa musique. Lelo Bill Clinton bakoma ofinge. Babi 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 baye babi alongo na babi asungulu te kwa mukolo. Batie sobe komoni ba oloba. Lelo so bo traiter Bill Clinton aza ngulu. Mignon Abraham ngulu. Ebongo mwana wenge oyo likolo ya mbongo likolo ya kiezau ateka bokulutu akenda kokende quartier la te. Ya na bango liboso. Pourquoi bolobaka nete? Est-ce que bike mwana wenge ata basiniso caché okei te parce que esprit wenge akenda quartier la te koluka nini? Akenda quartier la te. Rêve ya ville ezalaka yemba na Fally. Fally mpe abi mise en disponibilité. Ah babi ye kuta kime Fally akima nde amona présence na ye. Nani ayebisi yo? Yoka yango te bagolo aloba yango biya faire aye pena Fally ata oh ah match esimba su te. Tala, il y a une différence entre Fally et musicien Simer TNC Zanini. Musicien Simer TNC aza chanteur, Fally aza artiste. Nan dan démontre yango. Fally abeta guitare ti na studio. Est-ce que yeba yango? Musicien Simer TNC ye fois telemaka ayemba, a démontrer bino alakisaki alinga sekwisa batu, mais musique yango wana te. Oyeba pena ayembaka danger. Oyemba danger Whitney, oyebi Whitney. Père son âme. Na Michael Jackson to tchapela sur le plan ko yemba na aleki. Ah, siko na aleka na succès. Jackson. Papa Rochereau na papa Luambo Makiadi na aleka na koyemba. Na aleka na succès. Naboyi. Ah, tokende nga na otangisa siko musique. Eh, toboyi Jacob bongo. de Vary ayemba voix nini? Jacob de Vary voix nini asali nango succès abeta ba Stade de France. Eyaka so voix te to ba ndele Musique, botika kokangama. Omoni jamais na tala Côte d'Ivoire basala débat ya mungongo. Yoka de na Côte d'Ivoire oh, eh, Asalfo baleki DJ Arafat na mungongo. Oyoka de basala débat wana. Mais DJ Arafat aza petit mais ayeko sala succès ya danger koleka le msu basalfo. Basalfo ba ba grand. Mais ayeko sala succès makasi soki akufi à l'âge de fleur bo ati akufi atiki mwa moke mais azalaki na succès na Côte d'Ivoire. Donc musique eza mungongo te. Eloko bo boma garçon na yango wana boyebisaki kaka oyembaka oza danger. Musique eza koyemba te. So musique ezaka voix mais ba Koffi Olomide babima ba grand musicien te. Ba Werrason babima ba grand musicien te. Musique eza voix te. Musique eza yeba tia mayele tia makambo. Mais sikoyo heure yo oloba bongo parce que tongo to changer chapitre, heure yo oloba bongo eza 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 fo bato mosusu ba traiter Fally babi ke non ba live ya Fally ba mwa baye parce que azo utiliser ba autotune selon les dires ya ba mélomane mosusu balobi ke non bango musique na biso congolaise ya autotune te ezalaka faut koyemba sec boye live bato bayoka. Omoni moi na, je trouve mal na nini? Omoni na conférence de presse ya leader ya Simer TNC, masa na nga Vasco de Gama atelemaka poser question. Tu peux imaginer musicien munene lokola leader ya Simer TNC batuni ye oyebi autotune, omoni na wangani yango, omoni ana ba erreur mo boye elobi ata ve Zakari na akoli te. Oh. Est ce que oyebi ke zela na lakso preuve? Est ce que oyebi ke leader ya nsima RTNC, lelo bato bataxaka Robino aza impoli, oyebi leader ya nsima RTNC moto asalaki Robino afinga ye, batuna ye question pa Papi Mboma, oyebi Robino, oyebi ndakima na podium ye te, nayebi ye te. Est ce que grand lokola ya kosala makambo wana, Fally pene efanco bagalon bawarrior couronne akosala makambo bongo? Omoni ke ana mwana moke, il faut akola. Donc ti alobi ke ayebi autotune te, est ce que oyebi ke na vie normale naliaka fufu te? Nga naliaka fufu te, mais nayebi ke fufu existaka. So comment yo musicien, batuni yo oyebi autotune, est ce que okoyemba nango? Loba ata nakoyemba nango te, mais nayebi yango. Mais azobo nayebi autotune te. Yoyebi ba, est ce que oyebi ke R. Kelly ayemba na autotune? Est ce que oyebi ke bastar ya minene États-Unis bayemba na autotune? Et puis V de Souza oyo ayemba nzembo ya Kabila auto expliquer yango na émission, abi autotune eza logiciel oyo mundele asala mpona kostabiliser voix. Eza te koyeba oyemba te lokola nga batieli autotune nde oyemba danger. Jamais et jamais. Sikoyo baquestion moko ya bongo batuna leader ya nsima RTNC, omonake ebimise, il faut akota ntiki nde vezakla alobaki. Ah te, retire, ah retire papa. Akota ntiki. Retire papa. Faut akota ntiki. Adesevaka bagaulois makasi ya sortie médiatique nini nyonso, tozalaka kaka na baga. Lite ya kanda azoya. Lite ya kanda aza nani? Bamemi petit Fally, batiki ye azolelalela pa pamba. Aleli. Soki azalaki ti sikoyo na bawarrior malinga akende, babiso toye nsima, ngai na ye nsima, ngai na ye nsima. Muzeki Ndunga koya. Bon, Muzeki Ndungu nene ye moko déjà azolela kuna, batiki ye, bamemi Ilunga. Muzeki Ndunga olela. Oh, mais yo otali na otali eloko akomi na nini neti Akomi nini? Akomi Hervé obandi mabe. Babi ya lokuta. Eza lokuta mpe eza ye. Bapirate eza bino. Wana omoni mwana na mwana azalaka warrior. Aza warrior. Oh, yo tala bavideo te ndenge azokumisa Fally. Omoni ebele nyonso tu balobela ata babino moko ya koloba o c'est un warrior révolté. Yo oye oye kaka wana oluka su mpo babi babi ndombe deuxième nini ezali eh babi wana ezalaki premier épisode, deuxième ezali. Abombi abombi. Donc siko po alobi kaka kaka liboso Fally atambola nango ya ye. Babino bakoki akoki biso te, omoni bawarrior. Abi kaka liboso Fally atambola nango ya ye. Fally no asala tube te eleki mama mabe, no asala tube te nzembo na ye eleka mama mabe. Et puis tunanga nanu, tunanga nanu sikoyo, ntango alobi bongo, oyebi asukisa ye nini? Tobenga bajury bavanda, question pour un champion kaka te, Vodacom kaka te. Tube bayeba yango na nini? Baffle. Babino mekoya koyebisa biso te ke o tovanda bajuge, bajuriste bakata te. Beta yango, tia na baffle. Soki mama mabe eza mpena œuvre, mais lelo est ce que ebetaka na baffle? Donc mpo babeta yango, foka mutu moko asenga yango. Omoni na banda koraisonner série moko boye wana, mais soki eza na bachanson ya Fally oyo bakobeta yango, babeti yango, babeti yango, bato bakosenga te. Eza faux débat. Babi Ndombe eza kibomwana, moto esali ye nga lisolo ya bongo na oyo abeta yango na TV, tomoni ndenge asambwe, tobimisele vrai version. Babi kibomwana. Mais eza kibomwana. Mwasi alingaki yo, ozali na bandela supa na yo. Mwasi alingaka Babi Ndombe, apromettre ye mutuka, soki mutuka na poto, quartier la te ke poto. Mwasi amoni Fally kian, akatani ye. Eza nde bongo. Maana na ketchup limbisa, eza masolo ya kala. Mwasi omoni Fally abotola Babi Ndombe mwasi, abotola Emelia, abotola Soleil, asamba bango nyonso tuna omonaka wana. Tika koluka makambo ko. Bayaka na TV, balobi o pd pd abotola bino basi. Tika koluka makambo, Cobetor, tika koluka Nzambe azoyebisa sikoyo, mwasi azwi mutuka, apesi Fally. Fally ayango na wakili yoka il faut boyoka badire na ye. Alobi nini? Ya Noel moto apekisaka nga, Wera moto apekisa mutuka no mo, bapekisa oke ozwa yango, mutuka na yo moko bapekisa oke ozwa yango. Donc ezalaki mutuka mwasi bakabeli yango na video, mais komona boye amonaka yango te. J'ai comme toi tochite na deya maleba, mais question oyo tongai tochite no eza par rapport ya camionnette Mbola oyo toyebi ke azalaka mpe descendant Simon Kimbangu, azalaka mpe mwa proche ya Fally, azalaki na kini awa. Toyoki keno bafundaka ye déjà depuis epa Zela, namekana kobenge mpe na téléphone, parce que babi aza bakangi ye, mais aosolola na téléphone. Namekano leta olobaka na yo. Donc babi no bakangi camionnette Mbola, babi moto ateki ye mpe ezalaka parmi bato oyo place ye azalaka kofa ndenge na il semblerait bato baproche nde mo mpe bateki ye, mais il semblerait na lomata tosoigne place wana. Omoni moto baolinga batya komboni wana, aza ni youtubeur, aza patron. Omoni bino bajournaliste oyo boloba makambo na so, nazwi ka video ya journaliste moko atangi maître Jamos. Baotanga nde kombo bongo. Batanga te, nalobi mpe batanga so baza mibali, batanga kaka maître Jamos full. Est ce que maître Jamos akolivre camionnette Mbola? Jamais. Azalaki nde na maître Jamos? Te, aza ndeko na ye, aza frère ne, bayebani depuis na poto bapire, ozo comprendre? Et puis vele kulutu na biso Wazeko abwakaka mpe maître Jamos. Ozo comprendre? Donc aza mutu munene, aza mutu ya lar. Même Fally pa boire, ye maître Jamos. Fally pa ye maître Jamos. Ozomona aza mutu ya lar, aza mutu ya piaka te, lemsu bato mususu ba YouTube bazaka azofinga bato oyeba te. Maître Jamos aza ne innocent. Bato basali nde vie na biso communauté mbola G babenge na téléphone. Selon les informations kutu maître Jamos a insistaki bakeye na ye. Mais ntango akei bazwi ye. Et puis wana eza enlèvement. Bayaka kotika convocation. Bayaka kotika soit mandat d'amener, boye kotika yango te, bobengi mutu quelque part, mamo bozwi ye bokei na ye. Bafunda ye mwa kala. Bafunda ye mwa kala, boya kotika convocation. Dossier bafundela. Omoni président Fatshi alingi biloko te, oyo eza baenlèvement. Bafunda ye na dossier. Basalaka ye kaka boye. Bafunda ye na dossier nini? Bafundi ye na dossier, il paraît-il bazobake maître Jam, nani na baku maître Jamo Sangana. Ve na biso camionnette Mbola descendant Simon Kimbangu aloba soki mabe moko mpona vie na biso ya 67 ans. Ve 67 ans. Na comprendre te. Te aloba mabe mpo avie ya 67 ans. Bato so comprendre komona te, bato bakomona na commentaire. Donc soki vie wana lelo akangisi camionnette Mbola mpo aloba mabe, ebongo banyama kor oyo bafingaka Fally butu moi pongo. Ah, lisolo ngo nde eza vie Rambo. Ah, ok. Mais ngai natangi kombo te mpo nga mpe soki ngai omoni nga naza ebemba leta. Ngai nalobi kaka boye, camionnette Mbola ata bakangisi ye, ngai nalobaki et puis nayebisaki ba warrior, omoni spectacle oyo Fally azolivre, bazolinga babebisa, badémoraliser Fally, bakokanga ba musicien, bakokanga ba biso oyo, bakopiéger basi. Et puis ba musicien babongiseli bino deya 5 basi moko na poto, basala bino mutakalisation. Yango nabaki bokeba, même Alexis Wetchi zala mayele, même ngai nga mpe baotante ngai yo naovanda na flat mo naoke te. Sikoyo nyonso to aponi balingi batouche Fally. Fally asali nini? Camionnette Mbola alobaki nini ya mabe? Oyo lelo ekomi bokangi mutu, bokie na mutu, et puis bosengi ye mbongo. Avant toloba no mutu afundi yo, pesa biso mbongo. Oyoki na audio ndenge alobi. Toyoki sikoyo babi bato mosusu babi babi Alexis wana aleli abi oyo sino te camionnette akobeta prison. Oh, makambo nini bino booloba? Alexis aleli mpo aza vie na ye. Nga tobenganaki ne omoni nga lobi oyo bakangaki ye, tobenganaki te, tobenganaki ne jour wana mpo abengaka nga presque chaque jour. Koko ba warrior, koko na biso ndenge nini? Et puis toyebani na vie kutu nana bandi olobela Fally te. Ozo comprendre? Soki Alexis aleli, eza mpasi bakangi frère na ye. Te na ndenge mabe te, yango nalobi te aleli ke na sens ke bato baolamuka par rapport. Mais oui, tolamuka. Et puis bajournaliste na bato mosusu awa bakangi camionnette Mbola, booloba te. Mais soki ezalaki Fally akangisi mutu, Gauthier Sey wana avis de recherche akie soki Dubai. Sikoyo ye mutu azalaki na bapreuve akimi Dubai point. Babe akimi te, alobi ake mwa tour. D'ailleurs bango basengaki baconfronte bango direct na Fally. Tour na autorisation ya nani? Parce que muna yebi te bato ya mibeko bazali so moto aza na problème na parquet, est-ce akobima mboka? Est-ce abimi, abimi normal? Mpo namoni na bapage mosusu bakomi bazoluka ye, balansa avis de recherche. Siko soki Fally akangisi moto ekomi problème, mais lelo bakangi, bakangi frère ya Fally. Et puis ntango batouche vie camionnette, c'est que baoluka batouche Fally. Yango nous les warriors faut tozala soudé. Ba émission moto azoya koyamona émission, tous les warriors oyo bolobelaka Fally, il faut faire attention. Selon les informations nayoki mpe bachroniqueur na bachroniqueuse mo moto bapesaki indice, parce que nga na moto ya bainformation bapesaki indice, bateki vie. Mais makambo wana ekosila nango. Esila nango. Ekosila nango. Toza na baavocat, atanga mpe nakotinda avocat na nga, toza na baavocat. Ok, merci beaucoup, Jerry Kobato, c'est vraiment la souka entretien na biso na évité mot de la fin par rapport à ya ya entretien na biso lelo, surtout mingi mingi nde babenga koko ba warrior, ba warrior tout oyo bazolanda wana minute oyo, nayebi te okoloba nini mpona bango. Non, ba warrior nga nayebisa bango kaka merci beaucoup, parce que non, namona bafanatique ya boye te. Oyoka fanatique abengi abi koko provision eza, oyoka oyebisi mpe esili, abi ah ça va, akoki komona mpe ya tshombo ya ba mpesa koko na bwakeli yo. Donc ça montre, omoni lelo ya Fally aza na bafanatique mo baza soudé, très intelligent, gentil. Donc bawarrior nde bayambanga yango. Omoni bato baotunanga visa no eza ngam na ye nanga kaka ina na pamba visa. Abi visette. Ebongo ina na pamba, bato babanda kolobela Fally, banyokama na Fally, bapetit Fally basali ba 3 ans puis Roger kutu bootuna visa te. Ah, oyo esu wana nde nini? Oyo esu wana bino puis Roger soki 29 ans. Ah. Bootuna visa. Puis Roger nini? Ngai odile manzaka petit nanga bootuna visa te. Ya bo ya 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 nani ya mosaka kuna moni asali video alobi akimi te, mais ya mosaka trrr. Donc ozomona bawarrior bayambanga maboko bafongama. Merci beaucoup en tout cas na sponsor officiel na nga azalaka na Monaco, mama Mamicho depuis Monaco, ma sœur, merci beaucoup na nyonso osala mpo na nga. Ye moko abi naloba, naloba na bato Stade de France a Fally Ipupa toujours ekozala kuna. Et puis nakolata drapeau ya Congo mpo na kohonorer Congo. Ekozala troisième fois Fally atelema na podium ya Stade de France. Na kiboye moko sikoyo po atelema mpe na kiboye moko etant que chef d'orchestre, chef ya orchestre. Ntango babengisaka Werrason, babengisaka Fally bakebeta na Stade de France, Jacob Devare abengisi Fally invité spécial. Sikoyo Fally azobeta yango su deuxième fois sikoyo ya ye moko mpena to renverser stade ya to conquérir Afrique. Donc merci beaucoup na bino, merci beaucoup na Giron Makengo. Giron Makengo, mwasi moko ya mbinga mpe ya tai, napesi yo bambote ebele. Epeselanga mbote na sere na yo mpena, eh, sere na yo mpena. Donc sere na yo oyo aza molandi mpena ya baémission na ngai, atalaka talaka mingi mingi. Peselanga mbote Ordi Masala, toujours na Israël la référence, et puis Grâce, gérant Grâce na Israël la référence. Bana poto nyonso boyaka na cadre oyo Longe Bar Israël la référence, epai ya PDG Maluma Voka. Donc arme fatale awa, basoirée, makambo ya bien elaka awa. Donc Morina Ntangu ya na Giron ma, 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 Giron Makengo. Donc napesi bambote ebele. Et puis tous les warriors ya Kinshasa, nayebi ke bozo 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 déclarer groupe WhatsApp ezalazala mpo tosala mobilisation, makambo ebele. Bientôt na bapesa bino groupe WhatsApp moko officiel, comme ça toyeba ndenge tokosolola masolo ya bafamille warrior. Merci beaucoup na maître Junior Mukuna Toro, yebiselanga mp Dari atala mpe koto. Merci beaucoup na Sule Kauka Pazuzu, honorable 218, bana Mwamba, boza ya kosepela. Sans oublier Fiston Koloke Zapatero, nabosani te Lorette Compressor, Tina Mangaya Feza RDC, mama Jeannette Bompeti ya Irène Bompeti, bamama bawarrior, Fergani la merveille. Et puis nabosani te Gino Kindu, droit chemin. Bambote na ebele, mutu na nga r moko azalaka kin, tozalakazaka ne. En tout cas bambote ebele na bino tu bolandi ngai. Nalobi boye, botika descendant Simon Kimbangu, parce que bolinga te bosilikisa biso bawarrior. Musique eza kokangisa te. Soki bobule Fally akangisaki nani, akangisaki nani mpo alobaki buzoba ya makasi? Camionnette Mbola alobi makambo mabe oyo alobi te. So bozokanisa ke tokangisi ye mpo todémoraliser Fally, urn ekobetama. Biso moto totinda bino bozwa producteur ya lokuta ya kowela bapondu te. Azalaki ne producteur te, azalaki ne mokala. Wana. Atangi nkombo neti producteur mo azokrake libala ya mutu na mutu na ye. Bon, napesi kaka mama Lia bambote ebele, na ya Didi, na tonton de tonton, bambote ebele. Amida Chatire. Tonton de tonton. Mama Denise Nyakero, tonton de tonton. Nde nani? Noko ya Didison, omonaka ete Bino nde bomokota nde makambo wana mpe trop. Et puis nasukisi boye, esika motema géré elalaka, boss de boss, Fredi Chibangu Agetrade, Fredi Chibangu Agetrade wakwetu mashi wa mumenu kwetu katushimini muluma wa mpolondo wa mankanda ana eloko. Fredi Chibangu Agetrade. Freddy Chibangu. Agetrade. Getrade. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini, hein. C'était la Jerry Kobetox et Coco Warrior. Je pense que cet entretien fait énormément plaisir. Tout balandi biso lelo. Vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Un grand merci à Peter Mbedi PM Oazaki offre derrière la caméra. Pourquoi pas un grand merci à Faya Basket, on a tout le monde ya Guy Basket des continents, grand prêtre Ndenga Mukete. Un grand merci à mon vieux Jojo Naïmen, était avantageuse patron, je te salue. Il y a Simon Mbidi, je te salue aussi. Na moni on appelle la musique Bruno Lubika, l'argent propre mbonga soin, je te salue mon vieux Balobi Mikolo. Photo mesanaka mingi mingi na Regen quoi mixage, hein, Regen quoi mixage, bélier construction, balobi so on a besoin d'engin construction surtout, donc bo contacter bélier construction. Donc babi wana Regen quoi mixage, ye moko quoi mineta aza wana. Donc bo contacter ngo, boluka ngo na page Facebook, TikTok, bobetaka bélier construction, bokozwa bango, soit bobengi Dielo Mata, bokozwa information tout. Donc soit opesa bino numéro na bango. Un grand merci aussi directement à Guillaume Melonga, Guillaume Melonga mokonzi ya Suède. Namoni wana Jean-Jacques Edoueme, grand prêtre na ndenge ya moke te, je salue encore. Namoni prophète Didi Bokunga de Lyon, Junior Titea depuis Durban, Junior Titea depuis Durban, je te salue. Namoni wana pe donc Carole Chaminga, le jeune du barreau, bah, tout le monde le matin. Vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Je pense qu'on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye. L'homme du pétage. Et puis nga so na ndimi eloko, seke eloko wana eza mpenza na motu ya FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service. Pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro porte de Paris. Yoka banimero na bango, korater te. Numéro oyo: plus 33 75 31 075 33. O pasa deni akomi lisusu ba 075, kasi France te. Na Kinshasa 75, toza na plus 33 075 31 22 928.